na politique bakotisa bapoliticien rwandais oyo bazaki na M23 na kosite leyo moko kombo na ye Nehemi Mwilani awuta na M23 puisque Kabuya tango akomi na Kinshasa mon secrétaire général abandaki nano kotanga na IEC. Ah bon? Je te dis. Très bien. Beta. Tango abanda kotanga na IEC soki esimbaka te nde akoma na IPR. Esimbaki te. Na lobi soki esimbaka te. Na préciser te. Très bien. Toleka. Tango aye na parlement debout. Ngai mutu nazoloba na yo. Ngai mutu na yamba ye na parlement debout na président Moïse Tshisanda. Batu ba président ya parlement debout. Je te dis la vérité, allez vérifier. Avec mon ami aussi un certain Nyembwe. Il connaît ces gens-là que je viens de vous citer. Donc kolobake aboni UDPS. Ezali kotala bawo bazomona. Moi, en tant que membre de l'IDPS, cadre na kati ya IDPS, cellulaire, nazana cellulaire à Katanga. Très bien. Papa. Muzutu. Rien. Et puis, moi, to bengani na parlement yo tango to ngomoni na parlement azona mbongo boko banga yango de komboso bengani se non bimi puis moponika ba vote yo pour ça la peuple ba député de pesa ba kota matina pesa ngana bale tando katina to ba pesa ngana pesa yo ko to sola malebe tata ekolo tango ay député akota ipete akota ki Waya Kagame tutakukuria ndio kukuria tutatoka bakalibali président Etienne Tshisekedi na Bukavu muto bomonaka leka na TV5 na munyera la ta noir blanc c'est moi. Très bien. Je suis le grand combattant et de personnes batu mususu wa bakoko beta munoko ba resistakate doyen. Hôtel Manabukavu devant les Rwandais, on sait la déclaration politique, il faut être fort. Pas le gars na TV5, pas le train de vivre na Bukavu. Yango naza koloba boy. Rwandais, trop c'est trop. Bon, un étranger au Congo. Si. Azali parmi Batu Basala M23, Moïse Katumbi. Azala na mouvement na ye Rasop, mouvement des rebelles. Donc basangana na M23. Nous s'abonner massivement na Arel Presse TV. Awana Arel Presse TV. Arel Presse TV. On a bakaki. On a des lycéens. On a des on a Arel Presse TV. Ndeko ya Congo Dala agence ya su Paya rapide pour na transfert ya mbong Paya bakoli na ba lettre na même jour Yango yo Agence PTAM LTD Oyo ekumba maka na mwana mboko Evêque Patrick Tomoksi Agasila afandisa idéologie na ndenge ya kosakana te awa soko ye okokuta ba service kuba côté ya transfert oza mobimba okozwa ba service lokola transfert ya mbongo otindi mbongo lelo ozwi sikoyo mbala moko côté ya bakoli petit colis grand colis to lettre oza mobimba ekokoma mbala moko na même jour ape bazali na expédition pe fret maritime okoki pe kotinda mutuka na yo to conteneur yebake awa sécurité pe assurance ezali na nyonso soki olingi ozwa bango na baadresse na bango ya Londres yango oyo to pe okoki kobenga bango na banimero ya telefone oyo bafandisa mopanye na bureau oyo ezwami sur avenue Opala numéro 3 commune ya Kasavubu croisement Ethiopie Force to pe okoki kobenga bango na numéro oyo 243 89 40 35 909 bureau na bango efongwamaka tous les jours du lundi au vendredi à partir de 9h ngingo di 17h awa na agence PTAM LTD bafandisi service d'excellence et service
ya ba client exceptionnel papa bakota yo te yaka kaka awa na agence PTAM LTD baza na mufoko ya masuluki ditamen c'est naturel soin. Voilà, mbote bandeko balandi, mbote bakongomani partout bozuli bakuya kolanda biso à travers manaka na biso. Pour la Congo tokoloba manaka ya peuple, manaka o population ko benga katango iso, boko benga biso na baitando bokoloba ete mwana mboka fils Kabea. Oko kitobe na terrain. Na ote ko lakisa do bilili mikolo motu koleka na mbaye bandeko ya base IDPS ya quartier 4. Oyo ko kamamaka na bala mboka ebele ba ebele honorable Jacob Constantin, Bakulu Tutezo, Bario Belé, Docteur Nsala, na uta ko kita la quartier 4 na base IDPS. Na kita na base IDPS, o ezali bongo na marché central hôtel de ville. Kosola ba Kongomani koyeba ndolenge kani mboke ko tambola. Lelo na kiti susu na bokasi olenge boko benga ngai, boko tungisa tango isona ko ba ete yali mosala oyo nkolo apesa biso pona koyeba ko informer bino pona koyeba ko bunda pona Congo yango lelo la kiti na base ya IDPS oyo ibongo na rond-point Gambela oyo kambama na mwana mboka ndeko Moïse pamba te tobenga na ndeko Moïse mais vite azali na occupation ebele ndeko Moïse amona ete tokute na moko ya babiro na ye tokoyeba kosola na ye mais matali actualité ya mboka Congo Congo la lobaka tango iso ete Congo eloko ya mama wako bota bana bali na misolo ebele bana bako sala bisika kitoko bako zwa bandako ya kitoko bako tonga me mama kotambola bolumbu ekosala soni manaka na bino mpona Congo tokoloba ezali manaka ya peuple tokoloba ebele te toyeba kosolane merci na mwana mboka do basalisa bazali bongo nsima ya bilili akoyeba kokwamata bilili mpona kolakisa bino na etando bakongomani ba diaspora bakobenga mwana mboka fils Kabea okobunda mpona Congo nakolobaka nakobeta pe sete tango iso bandeko bakofingaka nga bokotumbolaka bokokoma bokoloba iso nakolobaka boye nga ali kongomani naliaka misolo ya Kabila te nalia misolo ya IDPS te naliaka misolo ya Lamuka te nakosa be mosana ngai nali mopanzi sango nali politique te nali apolitique nakolobaka trebe nakolimbolaka nali apolitique naliaka mbongo ya IDPS te nakamataka misolo ya FCC te naliaka misolo ya Failu te naliaka misolo ya Muzitu te Kongo yali yanga Kongo yali ya ndeko ye yali ya biso nyonso twali bakongomani tokobunda ete Kongo lobi Kongo kangola na bonsomi bato balongwa kata boyinga kolakisa ete kozanga bwani ape maele to sikola mwana mboka mbote na yo se présenter bandeko Rolanda à travers RL Presse et Télévision. Oui, merci monsieur journaliste. Kombo na ngai ezali monsieur Brandon. Nazali moko na kati ya bureau ya ndeko président Moïse Tshisanda oyo azali kokamba parlement de Gambela ya IDPS. Et puis rond-point Gambela. Et puis nazali ko continuer ko yebisa yo ke na yo kaki na introduction na yo olobi ke oliaka mbongo ya IDPS te oliaka mbongo ya FCCP oliaka mbongo ya nalingaki na montre yo ndeko journaliste ke soki omoni baye batelemi awa lelo oyo batelemaka awa lelo oyo batelemaka bipai na bipai nyonso ozali kokende c'est grâce à l'IDPS. Il faut respecter l'IDPS avec leur leader aujourd'hui, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mon président de la République. Nalingaki na éclaircir que si le peuple congolais bazali lelo kotelema ko échanger kolobela makambo mboka kolobela makambo ya bipai na bipai c'est grâce à l'IDPS. Ne faut pas citer le Fayoulou et consort. Ce sont des revenants. Oui, merci beaucoup. Yango na lingaki Nathalie Sala. Voilà, pour mboka de Brandon, soki na bosani komote Brandon ya libongo. Actualité oblige toujours lelo bande kwa este bakolela pizoli ba FARDC na biso longoni na bino na moni boko poussa un pas boko bunda quand même espoir yali et tokolonga toujours na makasi ya mfumu kimbangu na makasi ya nzambe mokelikolo na se
lelo bitumba na este lecture na yo ata ekongomani bandeko no bakosufri na este okoki koloba nini par rapport ya avancement ya bitumba lelo toyoki ete bandeko ya mapinga este bakamati obe etuko ya moke oyo barebele ya M23 bakamataki bango barécupere yango okoki kosala lecture nini par rapport na yango. Merci ndeko journaliste mpona likambo ya este nakozonga moke koyebisa yo ke likambo ya este le soi-disant M23 très bien oyo bazali kotia mobulu na este mutu akreya biloko wana eza Monsieur Kabila. beta biloko beta mutu akreya biloko ya este ezali Monsieur Kabila na Katumbi. oui oui Monsieur Soriano oyo bopesa kombo ya Katumbi. Monsieur Katumbi azala na mouvement na ye oyo bazali kobenga RASOP. ezali mouvement de rebelle. Donc basangana ndeko Katumbi oyo Moïse Katumbi oyo bokumisaka wana Congo un étranger au Congo azali parmi batu basala M23 Moïse Katumbi azala na mouvement na ye RASOP mouvement de rebelle. Donc basangana na M23 okokamwa te M23 azaki lisusu na nguya te mais bokutana ya baétranger wana mibale oyo basangisaki na Katanga M23 ebimi na pifo. Donc babimi na makasi ya kobundisa este da biso mais bazali muke nakoyebi soki bazali muke par rapport ya belema oyo ya biso ya FARDC oyo banda Mukwantombolo mwana Etienne Tshisekedi wa Mulumba banda aza na pouvoir asia a forma et azo continuer ko former poto sulisa biloko wana soki ezali ko continuer ezali pona d'individu étranger oyo Soriano batikela biso na kati ya FARDC na Hippolyte Kanambe soi-disant Kabila. Mon frère ngai nakoki koyebisa yo nayebi nyonso te na muke nayebi très bien biso ba congolais tozali banyama na misinga na toza tozali kongomani mwana nous avons merci beaucoup nous avons accepté à kondima un étranger comme notre frère Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. S'il vous plaît, on n'a pas fait l'alliance avec Hippolyte Kabila. On n'a pas fait l'alliance. Notre constitution est obligée que tant le président du pouvoir, ceux qui ont la majorité na parlementaire, beaucoup ça la coalition. Très bien. C'est ce que nous avons fait. Na Kabila na batu na ye na majorité na ye fabriqué et pas nanga to sana alliance na Kabila te il faut ba kongomani oyo bazali na mikili nyonso oyo bazali koyoka to sana alliance na Kabila te to sana oyo constitution esengi Mukwantombolo bimi président de la République majorité fabriquée et bimi côté ya Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila et maintenant pour la former gouvernement il faut qu'on s'en coalition. Très bien. C'est constitutionnel. Tant que tu as une coalition, tu as le gouvernement, tu as mis Koko Wana. Yilukamba. Pour la première ministre. Mais Asani Oyo, Mukwantombolo Zaki Kosenga te pour Namboka Nabiso et Kende Liboso. Pour vision ya Mukwantombolo, ezali ya batu batele makaboyete. Batu ba se retrouver na misala. Ozomona. Koyebisa batu te ke tosala alliance totikala kosala alliance na mutu te même gouvernement tozana ngolelo ezali alliance te bon ezali alliance na mutu te si nazali ko se tromper te ozali journaliste allez vérifier investigation tango tosali gouvernement ya coalition Mukwantombolo chef de l'état azalaki na bonne foi ya kotalisa ke bandeko malgré mabe bosala boya tosala pona mboka na biso très bien mais batu wana tango baye bazaki na mauvaise foi ozali congolais mais omoni oyo elekaki Mukwantombolo afanda bino soki tokeye boye mboka ekokende liboso te nde omoni
a créé l'union sacrée de la nation. Mais parmi Batoupe l'union sacrée de la nation, il y a le monsieur là. Monsieur là, Soriano, Azali Wana Batoupe. ndeko tokosola malamu bakongomani bayali bato ya bwanya bakolanda yo soki bandeko ba diaspora ndeko okobenga kombo ya nini meka kolimbola ndeko wana nazobenga Soriano ali naye Moïse Katumbi Chapwe selon ce Soriano mais ce Soriano soki aza na mboko lelo c'est grâce à Félix Tshisekedi, le président de la République. Nde asalaka aloba non moto babenganaki aza italien na batu na ye ya kala babenganaka ye kaza italien aza étranger po aya ko postuler ba yebise ezala kuna azotalela Lubumbashi na Kasumbalesi. Très bien. Ayate batu wana bayaka na Congo te. Mais Félix a pesé na poids na ye comme président de l'Union africaine l'année passée, en 2021. A pesé à non, bandeko na nganyo soboya. Ngaye na ye na politique ya kobenga na batuté. Mais aujourd'hui Soriano, Moïse Katumbi Chapwe. Soriano. Oyo tozongisaki na mboko oyo comme mwana mboka. Ndeko Soriano. Oui, c'est son propre. Très bien, bêta. Son frère aîné Katebe Katoto aloba yango. Ba image ça. Mon frère, c'est que bon, bino soki bozo banga lelo biso to banga kate. Biso to zolo ba busolo, oyo meme papa Etienne Tshisekedi ayebisa biso. Mais tozonga muke. Ata la paix. Mwana mboka tozonga muke, mayo koloba ete son excellence monsieur le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asangisaki baimboka ko créer union sacrée. Bino mokoloba ete ndeko Kabila bomimboka. Mais ndeko Tshilombo otoko respecter tata ekolo coup de chapeau na yo musala kitoko le biso ba journaliste wa état de droit toko baka bien sûr makamati su ba dongolo miso ko benga bandeko ya kaka Hippolyte yo ndeko benga ngai te Hippolyte Kanambe yo ndeko benga kombo wana nga ko benga ndeko Kabila akamati batu ba ikolia na Kabila esika moko akamati wako sangisa bango bo créer union sacrée elipo ya koboma to pe kobongisa mwana mboka maloba mboka wayo. Félix Tshisekedi Antoine, président de la République, na motema malamu aza nango. Amoni ke mututu azala pembeni na ye. Azala na volonté ya kobongisa mboka. Aya na motema mabete, azwaki bango po na motema mabete. Tango azwi bino boya lelo to bongisa mboka. Ozobosana ke monsieur Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila mwana mama Marceline soki oyebi te tuna basoda oyo bayebi à l'époque quand il fut chef d'état-major général ya force terrestre bazaki kobenga ye nani Hippolyte Kanambe komona ye bazaki kobenga ye commandant Hippo. Oui, beta baotala yo komona ye commandant Hippo sisi ozomona. Ça c'est son propre vrai nom. Yango wana. Tango azwi bango tosala pona mboka. Azwi te po boya ko tia bakroka jambe. Oyebi ke na armée na biso lelo. Toza na combien de Rwandais. Oyo ndeko wana atika. Oyo bayokana kana Kagame. Basala brassage. Bakamati basoda rwandais bakotisa na armée na biso na politique bakotisa bapoliticien rwandais oyo bazaki na M23 na kositele oyo moko kombo na ye Nehemi Mwilani awuta na akoki kozala congolais ndenge olobi ntango akotaki na mouvement ba rebelle rwandais okomi rwandais mais tokoki kosala nini mwana mboka loyembi okoloba ete okombo kobenga ya nini mponga na obenga ndeko moko benga wana koloba ete ndeko Kabila amemi ba rwandais akotisi bango na kati ya politiki ya mboka Congo akamati bapolitisien rwandais bavandi baingeli ebonga na mboka Congo tokoki kosala nini mpona kobenga bango pamba te amo ndeko moko akomelanga mwana mboka Fils Kabe ya bientôt
biso toali na Belgique tokosala opération tumba rwandais bino bakongomani kuna ya kisasa bomobilize to botumba rwandais benga tokosali mpona benga barwandais na oui initiative ezali nango bien mais attention avec diplomatie le chef de l'état azali kosala très bien ou bien azali ko continuer kosala soki mpona idée bandeko ya Belgique bapesi bauti kobenga ngai mbele tosi tokotaki déjà na Kigali na bandeko baza na est très bien yo moko omonaki na bilili ti baye ti na frontière police na biso elobi te malembe botya na se bandeko baza na Belgique oui babundaka pe mpo notre président bitumba na ye mpe avant tobunda wa akendaka azaka na Belgique bazobunda pe mais balanda diplomatie ya chef de l'état chef de l'état aza déjà na colère kokanga barwandais kolanda bango eza petit problème mais faut tolanda hiérarchie eza nani chef de l'état soki alobi bon ntango awuti korompre bada accord nyonso na Rwanda est-ce que toyebisaki ye moko afandi atali boye alobi te esili nyonso toyokanaki na Rwanda abu kia olandaki yango te c'est la même chose soki lelo alobi ndenge tofandi totomboki tokei kuna soki alobi iyo Rwanda meme aza na Kinshasa tokozwa bango mpo toyebi ebele na bango koloba moninga alobi tozozela kaka mokwa ntombolo tozozela oui chef de l'état tozozela kaka oyo mapinga na biso bakei kuna bazosala puisque nous avons déjà notre frère Chiko Chitambwe depuis akendeki kuna nalobi boye d'ailleurs Congolais, les Quinois que nous sommes ici, oh bazali bipai na bipai, même bandeko na biso bazana miki la poto. Bata Belgique ne ba kobenga. Oui, ba soutenir FARDC. Armée na biso ezali makasi. Armée na biso etikana kozala faible te. Tokomaki moi faible puisque banyama wana Hippolyte Kanambe nandeko na Yesoriano batikelaki biso ba infiltré na kati armée. Mais au bandit déjà qu'on détecté bango. Est-ce que vous avez l'information que président a outaki kolongola 4 officiers rwandais? Très bien, très bien. Oui, mais bandeko, oui que la musinga motuna, bandeko wabi tata ekola outaki kolongola 4 officiers. Oui oui. Mais mambasala ki outaki koleka uta 2011. Mais tala lelo to ali 2022. Ba eko punir bango. Est-ce que alika bango ba ko sa mabe na kati armée? Bien ya misusu mwa ko nalingi na yo bisayo boye. Omoni chef de l'état tango ayaki. Akokaki kokende briske ndenge ba mususu bazosenga te. Très bien. Il faut observer mututu. Bien qu'il est quinois, né quinois, grandi ici. Mwana ngili ngeto. Abunda pe na mombele. Donc nana banda ko observer. Aye koyeba mututu. Même au sein de notre parti. Acha yebi mutu nyos. Donc tango alinga beta nzete ou bien alinga chabiku rouge. Ezabiso batuto koyebisa yete. nakopesa exemple neti nini alobaka ke ozala camarade na ngai ozala nani totanga na yo tolia na yo esika moko mais soki kaka osali mbeba na makambo ya leta osila na justice osila na caméra libéré non mais c'est caméra za libéré te caméra za libéré te bino ndo bozo comprendre te omoni politique il faut to yoko lango po biso to yoko na politique pa papa Tshisekedi avant to zandeko mwana mboka toko solano lisolo moko muke wewe na likata ba kombata ba ibaike ba yebele akata osika masolo ko ba maete manako to ko benga oza ipona Congo to koloba na loba katango iso soki ba ko boma bo mabiso pona Congo kamba te Congo ali mama aboti biso ndeko kabuya vrai ou faux balobi ye muto abomi de pes ba kombata ebele bazui misala te grâce à ndeko kabuya fini akolia kamisolo ye moko wala ndenge bakongomani ya libanda bakokoma bon ye mutasalelo ndeko Jean-Marc Kabund wala ki pembeni ya tata ekolo babengani ye Kabund akolela babo futi ye na mono de singe vrai ou faux caméra de voilà obeta biloko en tout cas ezali question trop capitale nazali ko répondre en tant que cadre de l'UDPS très bien je suis cellulaire. Vous savez, l'UDPS, quand on parle de l'UDPS,
batu mingi bazoya koloba de n'importe quoi au nom de l'IDPS. Très bien. Nazali koloba polelo même soki mon secrétaire général a kolanda ngai Kabuya ayebi déjà que mutu wana lobaki mutu tel puisque na vivant na ye na parlement de Beau Victoire azo wuta Inikin et Yipen plutôt puisque Kabuya tango akomi na Kinshasa mon secrétaire général abandaki nanu kotanga na IEC. Ah bon? Je te dis. Très bien. Beta. Tango abanda kotanga na IEC soki esimbaka te nde akoma na Yipen. Esimbaki te. Nalobi soki esimbaka te. Na préciser te. Très bien. Toleka. Tango aye na parlement debout. Ngai mutu nazoloba na yo, ngai mutu na yamba ye na parlement debout na président Moïse Tshisanda. Batu ba azali président ya parlement debout. Je te dis la vérité, allez vérifier. Avec mon ami aussi un certain Nyembwe, il connaît ces gens-là que je viens de vous citer. Donc, kolobake abomi UDPS. Ezali kotala bawo bazomona. Moi, en tant que membre de l'IDPS, cadre na kati ya IDPS, cellulaire, naza na cellulaire à Katanga. Très bien. Donc, nakoki kokende au-delà ya makambo wana te. Mais oyo nga na yebi, ezali ke à l'IDPS. Hiérarchie oyo batalisi bino, yango wana to respectaka. Soki batalisi nga mutu mususu te, nakoki kokende pa mutu wana te. Nako respecte oyo batalisi nga. Matoni na yo mwana mboka toto andeko ameka kolimbola mais matali kaponami 2023 mwana mboka etando ayi likambo ya ngomba tokowela na yo ngomba meke koexplike biso bientôt élection 2023 poso IDPS face ya FCC pamba te bandeko ya FCC bientôt PPRD bayi na congrès badezo massive ekosalama appartenance à FCC bato osala marche ya soutenance bloc patriotique pour soutenir Mapinga Est. Élection 2023, FCC et IDPS face au terrain. Bokolonga to bokolonga te maloba mboka oyo. Mais bango bazate, on lobi wa FCC. Ah, FCC. Wana bazate na makambo. Omona minute ngala o limisanga na zolo baboye. Na minute tozana na makambo ya élection te parce que élection to battre déjà bango banda kala. Maintenant ma pour mais ça. Na lobi na sami to meto si to longi bango déjà. Bada kata kolela o bada 3 jours ba uti ko kolela. Na lobi 3 jours ba uti ko prêter serment en. Bango ba komi ono azo préparer boena boye. Ababandi kolela avant. Na to élection temba babandi kolela. Cela veut dire que nous biso to gagner bango déjà kala. Bazate na minute to la makambo to sala mana est kuna. Vous allez comprendre hein? Lecture par rapport à est hein? Makambo to sala mana est kuna nde to za na ngola minute. Nazo yebisa soit disant ba opposant ya nzala o to za ba parce que to za na opposant te. Awana mboka. Awana mboka. Azate papa. Muzutu. Oh rien. Et puis vous autres la Muzutu là. To bengani na parlement yo kango. To ngoni na parlement. Azona mbongo azota boko banga yango de komboso bengani se. Non. Bimi puis mo podika. C'est moi mboka. Ba voter yo pour ça la peuple. Elle fait ba député de pesa ba kota. Moi tu n'as pas ça. Bale tando. Kasi na tolo ba to sola malebe tata ekolo tango ay député akota ipete akota kite na boya atikela bango mais oyo yo zonya mbongo yo zonya mbongo ya peuple tetaza na kinya yo zonya mbongo ya peuple kuna ozo yango wana tozolo baboye soit disant ba opposant na minute oyo bolinga te boprofite biso ndenge toza nanu na makambo ya este bino bozozwa mwata ya koloba di n'importe quoi na bamédia nazo s'adresse na un secrétaire soit disant secrétaire so ya esido ya mutu ya munene wana nakobanda koloba na yo zala mutu ya munene nani on l'appelle ski le professeur kitoko de vos yo ole batema makambo ya bakor yo Félix Akoro a signé son commercial na ba Rwanda biso nyonso tomona batutu bayebi mais oyo bino bo signé ozalaki chef na yo foyer ozalaki na parlement tango Kabila zo diriger mboka o 18 ans
depuis 2006 oyo azalaki wana baaccord nyonso oyo esalami na yo na hémicycle wana botika buzoba wana toza nanu na makambo oyo tosalama na este wana epuis tokobeta barwandais ndenge esengeli message na badiaspora ndeko nga deja ntango message na badiaspora nyonso bango nde bakolelaka mpona mboka oyo oui asava bango bazolela kutu moke biso nde tozolela très bien biso na minute omizo toza boye toza même moral soki balobi ke lelo pa tokota wana nazotindela sikoyo soki monsieur ki Kagame le petit monsieur là, petit monsieur. Très bien. Kagame ani akwambia hivi. Asema Swahili. Wewe kwa lakini India yako ile iki kidogo hivi. Ataudresse message Kagame. Hii message ndio adresse ni Kagame. Kama kuna nisikia kwa lakini nasema inji hii ni Kongo. Kongolais shongo pake kia kusema sisi wote Kinshasa, Kasai sisi tutatemia kule Kigali kule tutakubamba na mikono. Kagame na kwambia wewe Kagame tutakukuria ndio kukuria. Tutatoka makanibali. Voilà, oui. Merci Boka, merci. Merci Kolaki bongo na base ya IDPS ya Ompe Gambela bandeko bayaki mpona kosembola mayeba koleka na S. Merci à mon frère de tous les temps, Excellence Yves Boukoulou. Merci Nayo, merci à Michel Moutombo, la cité sans oublier mon général Christian Chiwewe, JR, mon général Christian Chiwewe, mon général de Rochinyama, IPHP, mon excellence Yves Boukoulou. Ah, mon excellence, ça l'a bien. Mon vieux Tezo, mon vieux honorable Chibalabala, Likofi Achangu. Appelle Nayo et ça l'a bien. Merci na banderono sur Bakongomani. On va bien na Libanais en Boka. On va bien Kulutu pour la Kabane. Kulutu message en tant que combattant. Ah, tu écoutes la base en tant qu'Mbiaka ya Mabele. Au Congo, le bani Maïbe Kologaes. Tout Kabane pour mettre la chose Ngonga et Tandouali Mambangonga. Makambu ya Este na vandi na Este 20 ans. Très bien. Na sali na Este 20 ans. Donc mutu ya Este akoki kote ya ngate ngande na kote ya bandeko na nga ya Kinshasa pona koyebisa bango eloko nini ezali na Este. Très bien. Wana c'est un. De deux. Pona mboka oyo. Président Etienne Tshisekedi oto banda na ye toza ko prêcher batu na Bible lokola Bible oyo ba église comme ebele. Oto banda ko telema na limite mon cher yaka to yebisa yo bazo kima biso. Alobaka na biso boye. Le parti IDPS c'est le parti du peuple. Le responsable ya parti c'est le combattant. Tokenda bapimela biso masamba kenda pona eloko wana boya kopesa président Etienne Tshisekedi d'invitation akosi biso akenda. Voilà honorable Masamba. Akenda. Très bien beta. Alors IDPS ezali parti du peuple. Mais lokola ezali parti du peuple na kati ya pouvoir na profiter le beloko lokola na kuti occasion émission. IDPS est parti du peuple comme un père, comme PPRD, mais IDPS est parti. Oh, il y a libération, il y a peuple congolais. Très bien. IDPS est pour les Congolais. Quand on parle, on ne peut pas parler toujours de l'IDPS, on parle des Congolais. L'IDPS est venu pour libérer les Congolais. Voilà. Alors, et l'autre ezali koleka na yeso tuninga. Congolais telema. Congolais communauté nyamba. Congolais comme lokola ngulu. Congolais comme lokola zob. Bato bayebinga. O ba monanga déjà même l'air président Félix a eu pouvoir ba monanga na munyere. Très bien. Mais le président Etienne Tshisekedi na Bukavu. Muto ba monanga le kana TV5. Na munyera la ta noir blanc, c'est moi. Très bien. Je suis le grand combattant et de personnes batu mususu wa bakoko beta munoko ba resistakate. Doyen. Hôtel Manabukavu devant les Rwandais, on sait la déclaration politique, il faut être fort. Pas le gars na TV5, pénétrer dans vivre na Bukavu. Yango na za koloba boy.
Rwandais, trop c'est trop. Amen. Trop c'est trop. Ba combattant, ceux qui ba pèsent micro. Koloba kozala agité te. Être agité, okoyeba makamba koloba te. Bande kona biso bakufi. Ba beti bana na liboka. Na Rwandais. Ba étudier bazo tumba. Naza koyebisa bino lelo eloko nazol ba même président Tani Tshisekedi ayebi yango landango. Ni tete ya kutumba. Na Fizi mbele Kongo ekatana. Mais mwana wana ya kutumba tata ne mutetele. Mama ne mutafizi. Mutasimbi este wana bozoka Uvira bamboka ne katana kate ya kutumba botunda batu mususu baswahili même batu wapi ba sabino. Alors to luka to soutenir ya kutumba bazali batoyo Kabila boyaka lors na 2011 a lobby ayoki ka côté wana est côté nyonso na UDPS aboyi pona nini côté ya kutumba bazalaki Kongo eza biso Kongo eza tata eza mama ndenge ezali mutu nyonso Congolais aza na tata na mama na ye mama congolais tata congolais égale Congo De père et de mère. de père et de mère vers Rwanda je vous demande ba combattant na ba congolais soutenir to telema to banda ko telema to zelate to banda ko telema olo wana sala nini ele boyebi Moïse bomi batu boni na Lubumbashi boyebi congolais sani congolais bazo bomba ndeko na congolais na est tovandi na Kisasa mutazomela bien na oke na mboka nini bazomela mais yoka ndeko na ya est atelemi alinga kota na Rwanda mais yo ozosala nini mais barwanda batondia naza koloba soki bakoya kolukanga balukanga balukanga lelo te balukanga kala balukanga kala pays ya état de droit tonyoko pays ya état de droit beta biloko tala tala masasi o babiloko beta biloko nyonso bakoloba mutanyoka miawa lelo baza kolia bombongo bakabuya wana banyoko mina idepesi lokola yokoti te ona souffert yo lete ngayo oh na utu Bukavu na yao solola makambo ezali très bien mona mboka solola rapidement ndenge tozala totelema ba Rwanda baza na Kinshasa totelemela bango papa kokota na inde pesa kulutu solola ile ba kamera pesa pesa créer des vidéos kulutu pesa pour les vidéos na lobi boye Rwandais toza na eloko ya liboso na zoloba nani ayebi ndenge Kongola kufi na Brazza te Kabila na pouvoir Kongola sala nini nani ayebi te bandeko bavandi mingi baza baluba mingi mpe ya kananga oyo ayebi te ndenge basali Congolais na Angola nani Congo sala nini lelo Rwanda continue mpe Congolais tozala kaka boye barwandais batonde epuis nani asabire eloko moko soko za problème na Rwandais atoko tina mai obimi akolanda Rwanda atikaka te Rwanda za lokola ngole mutu mususu Rwanda te totelema ba sentir Kinshasa boyebi na musée lero baokaka Congolais telemi epesaka nini panique alors totelema to sauver Congo très bien soutenir le président de la République na eloko moko na nalo ba papa eloko moko na yoki combattant le biao que toza kozela mot d'ordre na ko sabino le président ne donne jamais l'ordre très bien eloko na ba combattant mingi baza na ignorance président koko tinda batute parce que azali devant occidentaux azali devant ba américain soki lobby ba américain bakoko bomaye tokozala sina nani mais a joué diplomatie na ye ndenge azo joué biso ba peuple totelema na ndenge na biso totelema na ndenge voilà matoni na bakongomani matoni na bana mboka merci na bandeko nyonso merci na évêque Patrick Tomosi merci na yo merci na bakongomani
bandeko ya Belgique na présenter ma condoléance na kombo ya Arel Presse Télévision to ko bumbisa wa libongo papa ya président ya Asbel ya Tchangusenu l'honorable Franck Kibwa azali bongo cadre IDPS ato ko tika biso uta mokolo utiko le cas azali membre ya IDPS a Grand Bandundu Franck Kibwa président ya Grand Bandundu ya IDPS Franck Kibwa ato ko tika biso wa tia ka panneau munene le panneau circule encore na 10e mairie azana biso soute na kombo ya etando inene oya Arel Presse Télévision te présenter ma condoléance na famille. Merci à mon général Christian Tuwewe Moura, les gardes des chefs de l'État. Merci pour l'ambassade Kitoko. Merci à mon général de l'Ochinyama. Un grand salutation à mon vieux Didier Itoma Bolozi. Merci Nanyoso Sala, merci na bakongomani nyonso. Nakoloba ete naliaka miso la FCCT IDPS la mukate. Naliobe ecclesia kati ya mboka la osolobe mosa na ngai. Boko menasanga ko benga tango iso. Olingo finga numéro 1 se wana finganga nakoyamba mafinga. Olingi bako ko reprochenga. Eri mabete na koyokaka ekoti na changer mosa na ngai. Merci ba combattant IDPS, merci bandeko nyonso nde ba yambinga wana bike en direct ya rond-point Gambela doba salisa simabilili ndeko na ngai DG Tonto Tomosi tokuta mbala sima ezalaki bongo malaka bino pona Congo tokoloba. Vous s'abonnez massivement na Arel Presse TV. Awana Arel Presse TV. Arel Presse TV. On a bakaki. On a des lycées. On a des Arel Presse TV. Léo Ndeko ya Congo Dala agence Yassu Père rapide pour na transfert ya mon Père bakoli na ba lettre na même jour Yamoyo Agence PTAM LTD Oyo ekumba maka na mwana mboka Evêque Patrick Tomoksi Agasila afandisa idéologie na ndenge ya kosakana te awa soko ye okokuta ba service kuba côté ya transfert oza mobimba okozwa ba service lokola transfert ya mbongo otindi bongo lelo ozwi sikoyo mbala moko côté ya bakoli petit colis grand colis deux lettres oza mobimba ekokoma mbala moko na même jour ape bazali na expédition pe fret maritime okoki pe kotinda mutuka na yoto conteneur yebake awa sécurité pe assurance ezali na nyonso soki olingi ozwa bango na baadresse na bango ya Londres yango oyo to pe okoki kobenga bango na banimero ya telefone oyo Sur avenue au Pala numéro 3, commune ya Kasavubu, croisement Éthiopie Force. Topé au Kobenga bango na numéro 243 89 40 35 909. Bureau na bango fongomaka tous les jours. Du lundi au vendredi à partir de 9h Ngingo, 17h. Awana agence PTAM LTD. Afandisi service d'excellence et service ya ba client exceptionnel. Papa, bako tayote yakakaka awa na agence PTAM LTD. Basana mufoko ya masuluki. Digamen, c'est naturel soin.